Bonjour la famille, c'est un plaisir à toi que vous allez bosser dans la Katia Chronique d'Inet TV. C'est toujours un peu de Gilmas na Katia Chronique d'Inet TV. Bambote de partout dans le monde, titre déjà Botangi. Nangina Lobela, Fere Gola, surtout sur Makambo Yaena, I am Vita, à propos Yaba. Envi yaba appel ba insulte ona zwaki na ngina éclaircir ba goloba ndeko nanga oyu bazo comprendre makambute na pesa bango penza ba réalité oyu na bombaki makambu ya Nicki Minaj bande konanga botinde la kinga ba message to sololi ya ku benga pe ya ba commentaire na ku pesa bino pe suite mususu bande konanga pe na ku sukisa avec Ericho Tanabe na stade de na stade ya martyr avec ba réalité oyo bino bozo monate oyo bozo comprendre te. Alors na niveau ya France wana bo panzelanga like na émission oyo bino ba ba belge ba anglais ba germain ba allemand na niveau ba so ba benga kanini ba pays scandinave bino tout ba Danemark ba Suède ba Finlande bino tout ba ndeko na ngai Joel Ndende sika uzali na pesho mbote ya tro Joel Ndelo le coach Bion Mundabi toujours na taba mbote na bino avec Dadi Akuza na pointe na bosanite. Alors ba ndeko na ngai ba golwa il faut kozala honnête à un moment donné na makambu oyo toza kosala makambu toza koloba eza makambu toza kotala pe na ba réseaux sociaux na ke na chaîne personnelle ya ndeko na biso I am Vita la mama sat la sœur na biso oyo azui courage a ko dénoncer makambu oyo ze ko leka na nini na période na ye ya ki management au sein ya groupe cher ya faire rigola et puis na personnel mobimba ya faire rigola soit entourage na ye batu ba lobela ki yango a vlog mengana zela ki tina natala ba banini ba poste ya solo e pa mama wana natali yango nalingaki tena poste yango menangaki na lobela yango kaka me bofinginga parce que bozako bolingi kaka mutalo ba balukuta na yebisi bino bien que entourage depuis combien de temps na solo ba entourage ya fere eza na quelque chose qui ne cloche pas puisque ba oba finginga ba lobi ke I am Vita za nani akende mususu akoya yaza manager ali bosote er boza ko lobaboy boza ko chola e bobo sanate bota la peli kambwa sali implice bakisi na makambu ya fere a partir ya mwana mwasho ko za la pembeni ya fere tumona ki makambu ebele tumoni ba vraiment fere to yoki ye makelele penza to yoki to sentir ke mwana mwasho ana asali musala na ye et puis on a to zale ko espere ke ako continuer boy puisque e bandeli za la ka pasi ce n'est pas facile e bandeli ali kampu muto azwa kata il faut que as habitué pe na ba congolais ou baza pemeni ya fere aza la congolaise mais aza congolaise ya souche penza na biso te to zala ka na makambu na ndenge na biso na ze ko ibisa bino ke mama oyo sere oyo soki asali musala ne pendant 5-6 ans boko mona ba fruit penza ya musala na ye awa avaba kanga fere zalaki deja ko azaki deja ko ko aligné 3 concerts moko zalaki na Guinée o zalaki anile moko na Sofitel ya Abidjan moko na Nigeria me na kati bota la kaka na ane oyo avaba kanga fere bakangi fere soki na juin depuis album ene bimaki azaki deja 3 contrats ya concert il faut ko féliciter serwana olia ko finga ye ko chola po alongwe azana eloko abakisaki deja na makamu e pa ya fere era za ko se plaindre ndenge makambo ze ko leka kuna olie biso ba golwa tozwa esprit ya ko lobela fere ko yebi se makambo ndenge za kotambola a changer faso soit ba baza pemene ya fere bo baza ko tia ye ba bato dans les roues bo baza ko tia pena mwa sona ba bato la dans les roues olie ko lobela bango ba vérité bino bozolinga ko bomba vérité bo manda boza ko attaquer mutu o yaza ko ya ko bakisa implice na carrière pe na vie ya fere gola lelo so tozomona ba vente depuis que la fere ateka kate mais na lelo na dynastie tomoni vente ya fere gola eza kotambola bien makasi il faut ko pesa pe makamwana mwana mwasona nini
crédit. Et là, obino bagula boza ko bosana. Eza affaire ya nani oyo. Différence entre management naba nini na promotion. Maman ou yaze ko sala ne biloka management. Même bako e place ya promotion de sika fer ya zanango na problème. So ki fer alubaki ne misyo ki yaza satisfaite na ndenge batu baza kumbela production baza kumbela nini. Album neza ko teka mabieti alubaki yango na misyo. Pendant que biso tozolo bana Amazon azote kama kasi me ya lobiki aza na singote na ndenge album eza koteka ma bobo sanate wana za parties ka bato ya promotion bato ko sala marketing ya feri wana za susu aya mvita te parti oyo etali makambo ya kosomba ya kusala makambo ebele wana etali bato ya promotion na bato za ko sala marketing ya feri gola sanari na voir avec moi si mwana mwasi wana bino bagolo efobo za la peine esprit ya ko comprendre ya kotanga makambo ya ko comprendre ce qui se passe vraiment so muta atie a komi makambo il faut comprendre eloko nini nazo komana kati il faut ko yaka ba bête na ba bêtise na bino parce que bolingi feri boko finga mutu nenge bolingi parce que bolingi feri il faut kaka boloba na nenge bolingi kapona kuswani sabato na realité ya monde lelo moya kubumba pe makambo ezate puisque internet za ko la kisabato noir sur blanc qu'est-ce qui se passe au sea makambo oyo ya feri gola bota la nenge toze ko comparer feri na fali to banda ko loba ska bal na ba logique il fallait que na kimini cho il fallait ki faire gola za la peine à position moko boyi so ki fait fallait sali boy faire sali boy mais faire azotika la sima makasi et to za ko déplorer loko wana c'est parce que bato baza ko tia bato misusu ba bato dans les rues baza ko handicapé misala na bango au lieu bato na ba évoluer bien et na bato baza wana kaka pona ko tia ba clash mais baza ko mi lobela ke baza bato ya faire mais baza ko bébi sa promotion na marketing ya faire gola ata soki management azo sala musala bien soki promotion ezo kende kitoko te soki marketing eza na place na ngote makambo kaka kozala na ngo ya boye kaka ekozala kaka boye bandeko na ngo bosolola ki bubenga kinga pona makambo ya ndeko na biso nikimenga pora video na nga ya lobby soki botali nanu nzembu seyo ya fali pupa il faut kozala honnête Fali aze komemela biso banzembu moko ezang e ya ba sanite banzembu moko boye texte eza penza texte te. Mais na seyo oyo soki toza penda franc Fali amemeli biso texte ya kitoko. Par depuis plus de 5 ans Fali aze koyemba ka ba bêtise a part nzembu oyo aye komemela biso texte a changer penza verso o c'est comme si aze koyoka makam toza koloba toza ko déplorer chaque jour ba sanité toza ko déplorer chaque jour musique ezanga forme ezale ba nzembu lokola ba brio mena nmini choyo nzembu na eseyo ezarumba moko kitoko tokoki ko nier jamais eloko wana parce ata soki toza ba adversaire soki toza na ba différent point d'opinion à un moment donné il faut qu'on dit makape every amuntu lelo oya kuboya aboye mais si ka soto koti na côté message ya nzembo wana ngai selonga parce que fali azolo bateke mutu azako yemba place ya mutu mususu te se fali amitie na nzembo c'est comme si yende acteur principal ya nzembo wana et puis era azako yemba nzembo wana Soi boyoki maloba na soi boza ko comparer nana kecha pena nikimenga bokomona sentir ke maloba ya fali ezo kende ver nikimenga eza nana kecha pete banzembu nyoso fali ayembela kanana achaka komone na kati menzembu oyu eza nete prophétie ya mwana ne ke inaso ki ipupa mwana mwesona la fila akomaki na ba Instagram neke mama na ende ren ya dynastie na bango ya za princess makamu nyoso wana za théâtre profession aso boyoki yango na professeur bolandeli likambwana avec profondeur mwana wana solaka na papa ayebi realité o papa azana kati nango ayebi eloko nini papa za ko traverser lelo botala ka ba image ya nana ketchup eza ba image forcée eza ba image penza naturelle te makambo nyoso ni nana ketchup asalaka a forsa ka makambo yena fali c'est comme si fali abanga kaku sala ba mwa déplacement po eko reverser na ba milier na biso parce que to nenge to lobaka toujours que nana li balingana alingaka nana te mais soki ya boye eko bima déjà ba tunyoso ba lobela kama kambwana ba kozwa réseau yango mona ka neti fala sala ka neti koboya kokotika la kuna pona ngai makamona lobby naza kwa sime ke selo texte ya fali pupa ezab dédicace pure et simple et pa ya Nikimenga pona ngai
dédicace ya nzembo wana nzembo wana mobimba za dédié na personne ya Nicky Menga Barcelone oyo aza motema na ye mama ya bana na emi bale oyo baza fierté na ye basi kitoko bazoke de classe bazotanga bien pona nga pwe de vina nga eza wana sika soto koti sika na makambo ya Richard Tanabe bagolandi baza kofinga ye toujours basse seigneur soza koleka autour ya personne ya Richard Tanabe bozoma ba komba ezaka ba banani batu ya ya fere nde baza kofinga ye fere te eza batu ya fere bagolwa ba bazo koprendre makambo te Richard so bombo bomoni aza ko répondre batu lisusu te Richard so kaza ko loba lisusu te c'est parce que asi ayebi ke aza na droit ya hérédité aza na droit ya kokoyisa eloko aza ko simba te eloko aza esika aza ko tambola likolo soki ya na kolo ba bambeli soki asali erere ya koyi ya kozoka aza na charge munene aw na kiminiti oto za ko soto moni fere go Richard Tanabe c'est comme ba vie na ye vuera ba jibe ba baza ko zwa retraite baza ko passer pouvoir na bango na mutu ya ko continuer na dynastie ya Wenge dinastia wengi wana eza muta kukontinye na ba evre na bango baza batiki ba ple na bango ba sikseo baza laki kusala ifu baza la na mutu moko o ya kukontinye na makambu wana pona bango eri baza kumona ba peti na bango tu ba peti o baza kusala makambu paske wengi za laka boshik bojar wera na kote na ye amonike entre ba peti na enyosu bango tu baza bi alingi bango tu mais apesi amonike ezana mwana oyu motema na bango ekutani aza kusala makambu oyu yaza kulinga asala apesi ye pouvoir yango boza kumona na 5 kaka ya nini ya carrière solo 5 même fali même fere bazaki na capacité ya kobeta stade de martyr tena 5 na bango ya carrière solo kaka Richard Tanabe a peine sorti na 2015 leza 7 ans na 7 ans ya sorti na ye azobeta stade de martyr eloko fali azay ko tala wana pendant 15 ans 16 ans ayé ko mekango après 16 ans fere za ko mekango tamso na bite so ko mekango mkolonini mais Richard da 7 ans ayé ko mekango c'est que eza quelque chose za wana soto zongi sima mukolo wera pese $50 wana abi Richelia mbongo wana yomo koko kabila mutute eza makambo apesa kie makambo akepe na ndaku bakabeli eloko ya kotambola abi petit kende dirije monde bozo monango bino bozo kuzongoka na blague Richie akomi Richie ya dynastie ya Wenge so bokepa ya JB aza ko confirmer paye abi c'était un jeune oyo aza ko respecter biso ayebi ko vivre na batu omoni le malobo baza ko bwa ke la Richie koyeba ko vivre na batu ayebi ko similier devant bango malgré que succès na ye aza ko reconnaître grandeur ya bavie wana bango sika ba bwa ke le so babe notre fils kende liboso sika bozolinga ko bondisa Richie c'est comme si boza ko bondisa directement bavie wana et puis boyebi bien so bo bondisi bavie wana esika nini bokukoma bokoma na position nini kala mingi tia wana uti komona ndeko na nga Mati de Gaulle soki komone Mati de Gaulle ya feri amanke bawera amanke bango kaka boy amanke bango kaka a l'occasion de rien tellement ki komba soki erichaza na problème donc il faut ko bundisa batu tu il faut ko kota boy nga naza na linga ka musique ya feri na linga ka feri mais ba comportement oyo ba ta communication ya feri baza ko afficher vis-à-vis na monde mobimba eza ko kene musika ezo kene bien te bato baza ko finga ngana zalaka double tracha na zaka soki kuto double tracha parce que bo comprendre ka te ngana lobela ka mutu soki na zomona makambo ya bena ko lobela ye awa na zomona erichazo kutambula bien ngana zana no de souche na zana no mezomere souche na ngai mezomere na koli na makambo ya wera Erichie era zaki na kufina wera jamais na tikala koyoka banzembo na ye mukolo bayokana ki na télécharger banzembo héritier tout na ba retard na zalaki na ngona télécharger album Mobimba carrière d'honneur na télécharger ayemba ya la reine de Saba na télécharger mien jimi demo tout na télécharger na zoa yango na téléphone ngai
Ata soki na yoki banzembo ango nyo sote mena na somba ki banzembo. Se sa kukulani Nikola kisa nini grandeur ya mutu. Nga na somba. Na, dok ata soki na sepe na banzembo te na zo somba pona kusuteniri ye. Fere na telecharge ka banzembo na enyosu. Nyoso ki abimisi na somba ka. Sika bao baza kufinga ngapo na wana bina zaka na za soki kusoki soki dekwa dekwa. Bozo ye bate, bino bo telecharge ka banzembo te, bo telecharge ka miziki te, nga naza kumona makambu ino boza kumona te. E na lobeli makambu ya haya mvita wa pona na nenge batu baza ku ba destabilize ye mutu waza kusala musala na ye bien po wa matisela biso fere na nivo mususu ezana batu ya fere kaka bango baza kubundisa mutu oyo aye kuporte implis na kacha muvema meboza kubundisa ye so na lobi boe bokomi kufinga nga so bino bolingi na lobandini bolingina za lokola bo baza kuyaka ku makamu yosu ya fere za bien za bien za bien mfere za nzambite azana bakamune ya bien azape na makamu ya mabe na minicho yu baba fere soki andimi depart a mwasona mwasona soki a demisione fere falaki a negosye fere falaki a negosye mwasona afandi sa bango ba solola na batu nyoso entourage na ye aye banini za koleka kuna paske ba mutu yo ya koya kozua ezana mutu yo ya koya pona kotonga ezape na baoba koya pona kobebisa paske mutu na mutu azana dona ye soki mwasho azana dona ye ya kocha quelque chose de plus ezana ba misusu ba koyaka baza boye bangika ba kombo koloba loba mingi mumusala muke mais oyo malgré ayaki azolo bate mais tomoni musala tomoni evre tomoni makambo azo sala mais boza kubundisa ye sika awa boyoki nzembo lokola ivre d'amour botali clip wana erichaza na deux albums kaka si le marché deux albums baza mutu nyosa za obligé lobela eritier olingeritier te ko lobele puisque makelele na ye kaka makambu na ye miziki na ye eza ko obligé yo olobela yo tala yo loba quelque chose puisque a comprendre azo finga lisusu te azo manke batu te aza na posa ya public bino bagolo il faut bozala na esprit ya ko comprendre ke bozana droit ya blague te boza na droit kufinga finga batute boza na droit ya public public oyo kotala bino public oyo kuapprécier bino public oyo kosomba bino mais so boza kufinga public nyoso public nini muteko ya kosomba fere na za koloba boko prendre ngabo loba kana ngana za loba kana ngana za nani na za gardien de sceau ya ba griffe ngana za inosbi bo matabo kita na za inosbi cela ne veut pas dire que inosbi aza parfait ye pesa na bayerere na ye e inosbi aza na makamu nyoso za bien eloko moko eza kuzanga bata kusala marketing ya bien eloko inosbi aza kuzanga marketing so beti marketing parce que inosbi a parvenu ko imposer musique na niveau ya Congo imposer style pe réussir azo abeti banzembu banzembu ebeti pe eba hit na niveau ya Afrique za koyokana soki eritia zalaki FF inosbi azaki kana marke muta marketing oyo yabi pena musala kusala promotion ndaza danger puisque azana manager ya bien batu ya ba mutu ya ba mutu ya nane HB azawana danger mutu ya ba hitmaker jizo azawana danger mutu ya marketing ndesika ifale ifo pe azana obligé sala mutu ya batu bayi kusala marketing na promotion akoti sabango na makambu na ye epi boko mona explosion moko ya kosakana tena na makambu ya Afro Congo ngana lobaka ba vérité parce que na yebi makambu ya musique na za na nosu ya musique mais za na za teke na ya kaka kukumisa fali ozabo fero ozabo na suka toza kolinga ka toza lukisa ba nombre de vie nasuka toza lukisa nombre de vie mais musicien yemoko aza ko kufa toza aza ko profiter na lo côté biso ne toza ko profiter na kombo na bango toza zo ba nombre de vie ba nombre d'abonnés mais nasuka musicien aza ko bénéficier na lo côté a part ka kijale loyo musicien ta ko se ni aza ko se retrouver te ngai ntango na ngai koki na sala ka maximum 20 minutes mais en tout cas je vous remercie beaucoup kuzuata na bino akotala ngai oya ko se plan na émission bo partager au maximum bo partager bo liker bo commenter et puis batu ya sika bo s'abonner puisque o eza makambu ya bien makambu na bino ezalaka awa.